Mambo mekubwa bampani ya mulu mambo mekubwa. Wasala TV number one. Beto nyoso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien. Bansangu ya bien, mambo nyoso ya bien. Wasala TV number one. C'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore. Bande kobalandi betuke awa kaka na force donc na première na force ben hotel la faso e erosion mais ça la côté na bayinzo batuman sabika bayinzo bo mambo kia di mambo mpasi na ngolo ya PDG ya Wasala Television tokena continue ka kokota martwa beto tokena kutambula kaka na bavenir Kinshasa sa mtu monisa beno bampangia ke fondaka na mputu ba diaspora mapangu sur voir les États-Unis na États-Unis d'Amérique na Paris na France na Allemagne alors kimbuta ko kiko balancer déjà total nenge et makambo salami na ville Kinshasa yango est intéressé biso vraiment to ko lemba ko lobela makambo te. Tout ce temps, la tomona qui n'a pas de balabala, mais koto nani akoya ko komba, nani akoya ko loba, parce que koto yo balobi, ce qui yo député ou ye bako landa yo. Donc tout batete nandinga betu ya matadi, singe ki député, n'est pas possible, mais tout baké s'enrôler bao. Mais, mamba ko vote be kwenda ve. Baké vote ve, tu peux continuer que vous la tête ba maman, moi quelques questions, mais tout le monde qui m'a massif, tout le monde a un camion qui n'a pas de venir, mais talanzila. Eh! Nzela nanu ya mabe. Eh ma, papa yakate. Bosokima, bonjour papa. Eh to moni yo awo ko expliquer biso ozo sala nini na tronçon oyo. Tele misa non le loka mingi musala koto yo me ndenge nini moni secteur ango. Ah pe, tala ga yo TV. Na skoni ma mwana sko. Ngani sko na na bi ango bien bien ndi. Ito ke sonende ko na biso to tune momi tuna papa awa to za. Tuzana Kimbangu na komina Kalamu. Komina Kalamu premier force ya. Force premier. Siko ba difficulté nini bozana ngo passe to moni ba ndako ezo zinda. Tozo mona ke comme si l'état bosana na ebino. Te papa problème tozana ngo ko to eza mambo l'état bosani mutute. Ba tu pe fo ba e ba ka place nini ba ko tonga ba ndako parce que pembeni a rivière ba tu ba ko tonga te. Tozo mona. En plus, il faut que les gens soient à niveau. Ils sont à niveau. Ce qui va couper sa biso, moi ndingi ça, ya maloba. Batata ba mama kina kulanda beto toke tubila mingi na ndinga kikongo. Tu vula ba pangi yetu mkuta awa place erosion mesalama. Kimbuta bala etete ba kote tel la place ba tuela kuzingi la vuma. Ya mesala mpasi pe maniongo. Beto kona yuvula ba mama, moi quelques questions. Mama yekana ubalu la fufu. Bonjour mama. Rake bada. Maloba tue. Ngate, bonjour. Mon yo awa, difficulté nous beaucoup tena on a moment o ya mbula. To dinda forte. Mbula se betika mketo dindi. Mais si nous beaucoup qui kozwa parce que bon moni que maman tala goto. Mais si nous beaucoup qui kozwa, lolonge o bozo mona ke bozo dindi. Tokei kimbuta. Kolongola ngote tokei. Tokei. Tokwende to solo la fioti. Ya qui est vraiment massif, quoi, massif. Il y a un qui congo vraiment, tout le monde est massif, vraiment. Après, tu es quoi, maman, on a toujours voulu une question. Maman, tu es quoi, tu es sauvé. Bonjour, maman. Bonjour, papa. Tout le monde est là, difficulté, nini, beaucoup de temps, on a un peu de temps, parce que tout le monde est là, il y a ma belle, beaucoup de zinda, mais beaucoup de vendre dans la bino carabi, si go, beaucoup de zinda. Merci, nini, beaucoup. Tout ça, nini, papa. Et ça, qui est le cambo, ça, qui est le beti.
Mboule, ce qui mboule beti maike, mais si koyo batongela biso nini awa pont. Pont autant batongi on est au comme siko ko mona siko to comme na problème makasi. Maye ko mokota makasi na bandaku, ya on les problèmes to zana. On siko to na makokite to sande ni to bunda na ka bongo. Ngemeza batu ba Kikongo. Fioti kaka. Ngire mona matadi. Ngire mona boma. Mona boma. Bon, tu batete na bukufu na Kikongo ni difficulté benge na yao. Awa be mingu maguzinda depuis ba sala ka pont yayi. To ke na veni nini? Na veni première rue. Première rue Fox. Première rue Kalam. OK. Première rue Kalam. Ningi na tuba na bapangi nyoso na Rwanda. Kongrupe. Bon, na lobi boye na ba tunyoso obazo landa biso awa. Tozaka ke ba konza mboka ba yaki batala ki to sepela ki mepose biso tozala ngo musala ne ba bandaki. Soki ke ninge to sala bezo créer ba problème. Ba ya ba ksa susu mayele soki ba ko buka ba buki ba bongisi susu problème tozala ngo ka yangwana po biso za na kimia ma pa na biso zo ninge sala ki problème tozala ngo ka yangwana. Merci beaucoup awa Kimbuta ngemeku wa façon pangi ya kento metubila nzokande anke pangi mosi tomaka vonda nani mingi na Congo Central ville natale nani ke le boma mwana boma mikuza se retrouver awa mwana boma awa ninge la kusala awa na kata Kinshasa bona yaki le libala. OK pangi ya kento metuba kero an kuzaka di kwela me di kwela ngo kotengo mwa mindondo ku yembe ngumbe ngoko kwa mwana nsemi koko akipavita koko ya simoki mpam nempa di futu futu muka Bayande, bayande awa. Boba yaki deja kotala, mais suko baya suko oyo komeli biso. Baya kosala baya aussi sa musana bangondenge bandaki po biso to za na kimia. Po ndenge za bene to fanda bo bien te ba maladi, to ana bana mikie awa, to to bimisa ba mbongo, bana to bana ba kota ba hôpital mukie mukie ba bloke bimba ngona nzoto no. To okoka te ngoto za posa ke, lo ka ba bandaki be baya ba sisa biso musala, bona ne suko to koma na kimia. Soki mbule beti boko zinda to boko zinda te. Mbule beti to kozinda. Soki mbule beti to zinda kutuma kasi ko leka bando zina su liboso to zinda ka toko ki me pa ba voisin de ni to ki me pa ba voisin de ni liboso za terrasse terrasse za munene so ki mbule beti makasi awa aveni ezo koma nini e koma lokwa e koma lokwa ni lokwa fleuve aveni to koma lokwa fleuve donc ko to ki me za to hotel makana katika to to banga so ko ki mi kuna na bano ko zo ka pela msu mwana ko mela mai ya ngoto mwana to ana da donc to vivre na passe to koma vivre na passe ditina ditina komi na kalam te me to za komi na kalam donc to koma vivre lokwa batimo baza su musika su ndenge ko komese batie na komi kalamu za jeune problème itin to monaye soka yeko sala problème ezate nzamba pese makasi aya ko sala musala opo banda koti na to monde te meto zo semela ka nzambe akoma aya ko tala ka oza ao. Merci beaucoup awa balobi ke no koko simo kimbangu koko kimpavita atamboli na yeka kana force na bitambola tambola ya wasala television balobi awa soki mbule zo beta soki mvula ezo beta bana mike oyo baomba tsabango likolo batol e charge jamboka fati beton on ape bakototi président de la république yona gouvernement na yo mobimba botambola kapé hein si bolongi mwanzela matadiki balango me bokota kapé na bakati kati totambola Kimbuta babi koto vuma ba mai pasi pasi o wapi Kimbuta tobima mona mu yango ko balandi bana poto mukili mobimba awa wa bomoni na territoire aussi tuna ndakweza na simana babi geno bakolo lupangu batiki lupangu Kimbuta batiki lupangu lupangu akitoko boye tandenge maye koti salité ataku tunga mona on vivre ndenge nini toko vivre te ndeko langa ipesa nga sukala mo ya munene po parce que koto pe na moni danger po danger moko pesa koto na ngambo to moni ba mama bazoteka to bite ba mama bateka rapet tin so bateka na sambula to ebite mais to ndimite na de gars auto kutia so ki na so mbule zo beta so ki batonyo so balekaka to ye ko tuna mituna. Na lolenge lupangu oyo dindibo est-ce que batu bazaka kana kata lupangu oyo papa bazate kegia ngala za mupa ya ken oyo ba divon beaucoup ti libanda batu banda ko vanda awa ba libérer lupangu sans préavis donc ba bimi sans préavis pona nini pasi na inondation oyo uto salama awa ne kulema oyo salami mama na mama mwana wake ndake na mai. Oh, ya solo. Oh. Mama mwana akende na mai, mwana ndebo moni bo. Awa mi nyose bukana ki. Bota mama koko afanji wana.
mbongo nyonso ekenda kie biloko wana kutu abandi kote kaka lelo mbongo ke mai komi etin awa babiso tuto mwona na ete ba otu bakimi sebango tala kuna mire bukani banda kwe bukani awa kutu eloko alobezate toroko tanakata pombo mwona mambo sami donlo pango telsu na mutu teba tutu babimi bakimi kimbuta toroko tanakati balandi awa na bitambola tambola kaka ya wasala wasala tv na lingala facile oreb tv tala ebele lupango yo tout un quartier batu babimi ba belle maison bouye etondi na mai mwana o bozo mona yemuke balobike no mama na ye akendaki na mai ya mbula oyo ebetaki do mwana oyo atikali lolenge wala aza susu na mama te me papa de azali ndenge biso nga foti na ngaite ba temo ona kuti awa bango balakisinga mwana oyo mama botie acholaki na mai ya kalamu esali pasi bandeko awa tozali na force na primaire na neka ka ya impact koko ya mbengumbe nguko kwa ni mwana nsemi koko ya kimpavita koko ya ndo na maingi karine botala lolenge makambu kimbuta pusa nako kuna na moni batu neti basaka kabango na mbakete donc banda kwebukani awa kiti to elle les a sous son impact té tala ndenge ba sundole elle tala place ma yesu ki tala na ba ligne oyo kimbuta ba ligne oyo oyo donc bungako awa na tolo na ngai ya fati béton to sala ta ba carnivore ya minene pour to développer kin kin bo peto ngo to zo mona onka na balabala tala kimbuta pusana tondimite soki na ndako batu bako vanda kaka awa neti na kata ndako biloko na bango na kata bakangi kumba batie basaki pona ko protéger bazo protéger toujours biloko na bango donc kimbuta tobima to sala des annonces na biso en tout cas bandeko nyonso bo vanda kana poto mama na ko soso so monta muke o meka ko expliquer biso mama yaka to solo la ata lupango ya ofele na oboya na dega ona kutia wa maiti na tolo na ngai munu anga nive Jean Cody mama ya ndenge nini oyibi ko loba ndinga to ko loba mo ki kongo muke oyibi ko loba ki kongo te na yibi ango te mais parmi quatre langues nationales na yibi ango te mama ya ko bakisa ezali oko expliquer biso mwana olo lenga tikali na mtazo zo swa na ye mwana ndenga tikali bo mama banga kendaki papa ne mtazo zo swa na ye porte na mawenza bo kuna suka donc papa na tikale ose la kambo nga garanti ba pesa ba mbona ba nga garanti po bakine alors mona o ndenga tikali orphelin de mère alors mutazo zo swa na ye papa na ye bino pe ba to kachi a port na binuza nini po na kotala bon, na ndeti na mito papa na bima kaza chauffeur to zo zala na ye lo ko rolie za bo pesi ye donc to za za na ye yo awa umeli na kati avenue to ndenge umeli na mutaka na avenue mutakala uza marié uza marié mabete te mabete to solo la est-ce que tala kuna pesa message moko clé na gouvernement national au de la lolenge ba catastrophe naturelle oyombula et memeli biso gouvernement mboko yo botela biso nde likambo yo botela mwana azangi mama imie bozali wapi po ba chef kutime pe se ba lobby mambo sa lo ba pe mbule beta li soute mbule beta na mbule beta na bandenge mobo na ngola mbule beta reza ba dega bo ete na Brazzaville nga na uti Brazzaville nga na kenda kenda ba partout ba mboka na kenda na kenda na China kenda Dubai na voyageara na mona ba makambo ote oui nga na voyageara ba oba yebi nga ba yebi ke ba yebi Bernice Mata a commerçante ba yebi nga mutu mune na koperaka mama kamona ba mboka msuto kenda to kumona onte to mona ngoka na kisasa sikoyo wasala télévision et lobby boy est-ce que soko sale le mona na mo donc kaka na présence na biso et sala maka e belé et sala maka ba oba yebi nga ba yebi ke mo mo so yé pa na ye ba yebi ba oba yebi ba yebi bilom sou biso to publier a beauté c'est non pe sa mutelo on a publier non to sunga ka ezala na mito papa na zate ana maboko ana ala maboko ya femme forte donc voilà. Ba femme forte a bonde to zo luka parce que bazo ko soutenir le gouvernement peut s'occuper de ma boucle, c'est que c'est la maman minène.
Sora tie ma boko to sa po déjà miketo na to linga ko plibier na miso ba tout ende ba msusu aka apesi mo ko palo sa plibier na nga na pesi be non biso to sala repose le monza ma tie la biso lo kwa dom robo so na nga na pesa na ko pesa ye na linga te ke lo boko ye binga na pesa ame lo boko ko ye bate. Merci beaucoup à to sola ki muke na femme forte c'est que biso pe enta femme forte donc ko tsa lo boko na poche to zonga mbinza. Tozonga mbinza po lobi taxi matadi femme forte lo batale lo baté parce que ba journaliste ba routi musika depuis Congo central tozo tambola kaka pona ba makambo to routi ba mitendi to ye na mitendi côté na mwana moko susu ya muke azindaki na dali ya toilette et ça la qui passe et femme forte okolo ba nini pona mwana oyo akufi na kati ya dali ya toilette mwa mwa so pa bimi na ndako. Abimi nanda. Quand ça bimi se grâce à voix Jackie. Ndenge mère na bango mama tsala mwana a ndenga da ki ndelo ko zong se ndenga kini yango. Mama na e. Aza danseuse. OK. Mama kombo na enani. Godé. Mama Godé. Jula kanga ka ndenga zo yaka wana. To sola mke na mama Godé. Mama Godé, balobi vraiment Mama Godé, otikale gana bilamba o na chasse wana na sac wana. Pour ça naka déjà to solo là. Aromo tambo na lagom, mi ba plan tout ekendaki. Mama Godé. Mama Godé na mono na bagulo gola grand prêtre mère. Elle a grand prêtre mère. Bonjour maman. Bonjour. Tongi Toyeba, tu peux présenter nos mes sincères condoléances au WhatsApp, la TV Pesso, mes sincères condoléances. Donc, chapeau, balogo, l'autobungisa, maman, naïo, maman, tchala, moana. Et tu as un homme qui tente, expliquez biso, événement, et salama kindengenin. Pour que vous se retrouviez dans Bilamba, ou vous en avez un autre. Ça passe ma casse, moi, écoute, le bézate. Donc, je suis là, je après ma tanga, je suis là, je suis là, je suis là, na kende mbujima le 12 de zaki lundi mbule tikale kobeta na buto le 12 wana donc nyo son a perdre bilamba na tikale onga mo chance o mukina kende na mo voyage kandi na zabu nyo son a perdre na olisu na bombi saki na nda kwa bomo na petit terre ye wana zo kende kuna donc na auto bombi saki susu wana mo nda mo to zwaki et choli su na mbulu e beti na 2 jours. OK, yo na mama tsala mona na bozana ba relation nini bozana ba intimité nini bo bondo ki ko partager nango bino mebale ah leader nanga ah donc yo oza lokola la danseuse hein? Oza lokola la mege 30 yo to remplacer ki mege 30 te mege la ki chanteuse nga binaka binaka. Moi, matanga peut nous insulter tête aussi là. Matanga c'est la ganoki et pas ba ba voisin. Le bakolo matanga matanga zakaka. Message ni nous en avons pour le bloc on a le lingue qui est dans le mbola. Un message zakaka. Des bons awa tous avec qui tous avec mort et zate malgré tout bisonnier sur le bloc. Tout le monde prend des tikali. Tu perds le bloc et belé mais mort et zate. Mais ça. Il y avait mort donc parce que maman et moi on a qui est dans le mbola. Maman moi non wa muke. Bon, on a un zakité, hein? On a un zakité, mais le problème est que les Arabes continuent à faire des milliers de bisous. Bien sûr, ils ont des milliers de kilos. Ils ont des milliers de kilos pour vivre dans les Arabes. Ils ont des milliers de kilos. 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 Nous avons un moussala à terrasse, ma kitchen, choli, témana za kite, moutoken et l'anda, ou ta kite, banina ba ou la nom ba via, ba tu souba na hôpital, ba tolo, ba sanza makila, na ba miro et kwe la ki batu. Le ba kondina biso fobota la rape, et za la kate obon sa prince mo, oh, pour kounande, na le grano, fota la pe, place population isali. Bizate, bilo kona enyo se chola ki namboula. Si koyo, boza kaka wa to, boko bima. Tous les routes, tu es un bateau, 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 tu
et c'est trouvé autre chose on connaît le pan ba voisin au mire koi donc la minute la Kinshasa quitte elle les a impacté parce que moule et sambusi quitte elle et sambusi nyoso. OK, merci beaucoup bande ko balandi a wande toujours mettre fin na histoire na biso ya mokolo lo to na lisolo ya lelo. En tout cas bande ko esalaki esengo na muto yo azalaki na sima ya caméra na muto pe azali monteur na biso azo beta montage data na sima ya caméra na nyango maestro Kimbuta chakal chakal to le capeta casquette akolobate kudi ya kubanza bateau de Moïse commandé yebisa songe lendi la batu bazoluka moi lisungi kotoyo biloko ekeyi merci. Mambo mekubwa bampani ya mulu mambo mekubwa Wasala TV number 1 beto nyoso beto landa Wasala TV TV mosi ya bien bansangu ya bien mambo nyoso ya bien Wasala TV number 1 c'est de la part de Chimita El Diego Henri Salvatore